mwana na ngai ya liboso abalaki awa na France nayaka liboso mariage na zongi nzambe asungi azwaki lisusu zebi aboti yango nayaki bwakela nataka tomate te soki na yini ata ndunda tokomana na suka bongo tolamba yango na tomate na mbisi toza te biso totema liboso tote ya songi na bamama kimbangisi ezali pasi ezali mawa tote ya lisola molimo mosantu na kati na biso ekitela biso evanda ezwa place motema na biso biso bamama tozonga nsima te toyika piku na mosala ya mama mwilu mercredi ebetisa biso motema totala secret monene oyo mama mwilu abimiseli biso ke mercredi solution. Bonjour la famille, bienvenue sur ma Solo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez la Solo Kimbang TV. Fandana bino elembo ya bonzambe kaka malaka manga yengisa mwinga moyo mbondeli munduke nayo kwete olonga sika noso okoke nangai nalo yembo tata nayo fongola bato oyo batangama na satana esika yoso okoke sangu nangai nalo yembo salela kaka uti ufungola bato oyo batangama na satana. Bandeko balandi bana papa Simon Kimbangu mbote na bino bisika biso bozwami ya solo lelo ezali mokolo ya mercredi o biso tokobengaka mercredi solution mokolo yango epesameli na bamama nyonso ya mokili mobimba bakimbangiste mpona kokende kobondela mpe kosala mosala ya lingoma makambo ezalaka ebele tozwaka kuna na mokolo ya mercredi nde biso na bino tokende kolanda maye nyonso ndenge koleka na mokolo malelo ya mercredi kuna na Saint-Denis escape kosanganaka ba mama nyonso ya Île-de-France Saint-Ouen, Saint-Denis, Blanc-Nil et Montreuil tokende ngana bino tolanda pe tokolanda mama na biso utaki na Centrafrique akoloba na biso nini pe témoignage na ezali nini na mosala o monene tata Simon Kimbangu apesi kati na bana na ye ndenge na yesi bino tozokende mercredi solution. Mais les soleils que vous avez ceux qui te sont levés likambo ya papa Simon Kimbangu kiangani ya solo bana ya tata Simon Kimbangu kwa makana na tata Kimbangu kwa makambo ezali ebele ndenge tolandi na nzembo oyo eza koyemba ya ndima komikitisa na kopesa mwa témoignage moke pourquoi bokoyeba ete ngai mama Fifi Ndongala na kobenga tata Simon Kimbangu kiangani solution miracle parce que kombo wana yemo comme tapesa ngai yango nazalaka malade makasi balobi na ngai ete na il faut basala noki pour comprendre que moto aza maladi ezaki pasi ngala lobi te bosimba ngai te ngai bozela na anaki na Afrique nalobaki te pa na oke mais bozela so na yuti Afrique na ye bongo nde nakomitikala maboko na bino na médecin bandimi na keke Afrique na nkamba eluselemi nakamba eluselemi nakena nkamba eluselemi nakutani na tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu kiangani nazwaki mama na Kinshasa toketi na nkamba nake papa sololi na papa nzambe na ngai nakumisaki ye nayebisaki nga bi papa yo lobaki bakoko na biso
bolobaka na biso ete bakoko na biso bamona mpasi mpo biso momona bisengo makambo ezokomela biso euti wapi me nzambe kati na priere na ye afungolaki nyonso ete vraiment fo toyeba eke na mokili oyo tozalaka na de sorte ya liwa mosusu ezalaka ete ntango na yo ekoki okei me mosusu ezalaka bato ya motema mabe balingi balimwisa yo kati na mokili balingi komona yo te fo basala yo mabe na bato bazopesa bambasu bamaladi ya ndenge na ndenge tomoni bamaladi ekomi ebele c'est vrai mosusu eza maladi me mosusu pene eza ya malamu te nde na kati ya priere ya papa nde nayoki kokomprendre ngai nalobi ya misala mabe ya bato ya mokili bato ya mabe ya mokili balingi te bana nzambe basala mosala ya tata papa asambelaki alobaki na nga kaka eloko moko confiance ndenge alobi faites-moi confiance nakangaki yango atindi biso na kilongo tokoti kilongo bandeko na ngai papa mbenza akoti biso kilongo tobimi tokomi na Kinshasa nazwi mpe temps na ngai nafandi na ngai mpo nakutani deja na nzambe na ngai kozonga na ngai apoto bamédecin balukaki ngai mingi ngabi te nakendaki pa tata na ngai e ekomaki na mokolo moko c'était très difficile bandeko na ngai namoni pena bato donc nayebi te liwa eza eloko ya ndenge mosusu soki bato mabe batie loboko donc nazosentir ke naza susu wana te ndako na ngai etoni nazoyeba te neti baye kozwa nga donc liwa yango namoni na misu nzambe na ngai nini oyo nakende boye mabe nazonga boye mabe nasala boye mabe nde nalobi papa Simon Kimbangu yo nde nzambe na ngai papa Simon Kimbangu kiangani obaki na nga confiance naza na confiance nalobaki nasengaki nalobi nakende na place bana bazali nalala soki liwa ekuti nga na esika wana nde nasimbi nzela kaka nde ekoyela ngai tata na mitiki kaka na maboko na yo bandeko na nga quelques secondes je vous dis quelques secondes nayebi te nini ekomaki pan mbala moko namoni kaka papa Simon Kimbangu kianga na bimeni na chambre nazalaki donc moyen koexplika ngo ezaki eza kaka compliqué pan moto abimi namoni ye atelemi nalalaki boye atelemi na oyo ni côté droite na ngai atelemi ngai siko nalali boye nazotala na mur boye me nazomona se nango ndenge ezoleka papa alobi na ngai mbala moko namona na mur dans le vide mur na ngai eza ya pembe nazotala ese Simon ye azoloba ezokomama ndenge ezosala ezokomama dans le vide ngai nazotala boye nazomona papa atelemi boye papa Simon Kimbangu kiangani Kimbangu kiangani égale solution miracle bandeko na ngai mbala moko nasutuki boye natala boye papa aza susu te nafukami natali herbe à 3h du matin nafukami nasambeli nalobi merci papa merci nabosani ko tukenda zali na passe na bando kokasu kotambola te naza kokasu eloko moko te nabosani nalamuki nafukami napesi merci na tata Simon Kimbangu nazwi nakomi yango makambo nyonso ebanda mokolo wana na bamédecin bango bakambaki oyo eza makambo kobanga te nde babito panza sango na ye na loyembo tokobomba te biso tozali bana tata Simon Kimbangu ntango azali koloba na biso topesa ye confiance na mokili oyo soki ntango na wana ekoki te tata Simon Kimbangu kiangani ata bato mabe bakangi bakobikisa yo yango wana tosalela ye wana ezalaki mwa témoignage moke ndeko na bino mama Fifi apesaki yango wana nga na obengaka papa Simon Kimbangu kiangani solution miracle oyo nani toyebi ete ti lelo tozofinga tozosala nini tosambela makasi amilakisa kati na biso ezala esengo mingi po toza na nzambe kati na biso ki ye papa Simon Kimbangu kiangani solution miracle merci bandeko na ngai tokende na biso na bamama tokomi tokende na biso na bamama sika nyonso okokende panza sango na ngai maloyebo salila tata
Tata Simoni Kimbangu kiangani nzambi ya masemeto. Pumwalongo. Oyo bakangama na Satana. Sika nyoso okokene banzasa monangai maloyongo. Ndeko balandi ndenge toyebisaki bino ete na kimvuka ya bamama ezalaka na makambo ebele. Lelo tolanda mama Jeanne ye akolambela biso épinard ya vert. Abandaki na ino na kotokisa mai atie mungwa nde azwi épinard na ye tie na kati. Tolanda suite. Kokata te tiango ndenge wana otiango na moto okotisango na mai ya moto wana ate ezotoka esa tokomona ngo ntango yo baloni boye ezaka vert ekozalaka vert ekochange nango couleur te. Ntango eza vert yo baloli yango oye nango na passoire na yo po passe na ntango ofungola pompe mai kaka eza ya yo. Soki osalelaka nga nasalelaka mi aubergine ya vert ezala nini solo nalinga solo nakata yango boye na rondelle akokoza mpe aubergine. Soki nalobi nasalela aubergine nalinga mingi nakati mpe aubergine natie na nzungu nakati soki ndembi natie me nalinga na mixe poiron po akota na nini wana na mixe poiron na ngai nakati aubergine natie na sa nzungu. Ndunda na ngai oyo nasalaki eza nano na passoire nasukoli yango na mai ya pio po ekoti mungwa. Nasukoli yango na mai ya pio efandi nango wana nazwi biloko wana nyonso tu épice na ngai nakotia na nini natie natiaka tomate te. Soki nalingi natia ndunda tokoma na suka bongo tolamba yango na tomate na mbisi nasali bongo natie aubergine nasube solo wana vert natie yango na kati alebandi nango kotoka bamatungulu biloko nyonso natie wana nazwi ndunda oyo nga na sukoli ese ewuti na mai ya moto nabandi okata na katikati yango mikie te me mpo ndunda elinga ezala nango normal na kati yango kamwa minene natia yango na nzungu oyo nga natiaki aubergine na ngai biloko nyonso natiki yango natie na mafuta te natie na eza masolo tozosolola mama opose question na yo po ocomprendre bango mabebe nde azolanda ale ntango nga natie nazipi mofinuku te natie na mai ezotoka nango ekozalaka vert ekozalaka vert ata épinard ata biteku ndenge nalobi bongo salelanga bongo ekozalaka vert kozipa te. Sikoyo soki ozali na posa ya kotia yango tomate na mbisi ya kokauka bamama osali mbisi na yo okauka osali sosi na yo me na tomate oyo ya rouge te. Bomoni tomate ya mbumba ezalaka mpe orange boye esali mwa boye okatikati yango kaka osali sosi na yo otie mbisi na yo me ndunda na wana ezotoka nango ekomi pre ya kobela sosi no mpe ebelaki. Eloko nalobaka bamama sosi bakitila yango motema okoyoka gu ya sosi ebimaka na boyongo osanti na zolo na yo ke sosi nange ebeli kozalaka prese te fulufulu nde moto etalisaka te sosi ebeli. Ntango yo otie sosi ezalaka na fulufulu mo ebimaka tomate tomonaka ya bamama fulufulu wana soki elungwe bakisama sosi no mpela ebela matungulu no ekobunga. Ntango yo otie matungulu na sosi ebungaka etikali kaka mai ya pamba yango wana epesi sukali na biloko ozwi yango sikoyo otie na yo ekozalaka vert ekochange couleur te.
wana osali légume verte otina mbisi na yo na tomate na yo tocomprendre ba mama mama bebo comprendre tusalila saluki ya nzambi mukeleka tusalila saluki ya nzambi mukeleka eza ya mvima mbangi twavuluka osima mokanda ya biso totanga nzambe totanga mikanda mibale mokanda ya liboso tokotanga na exemple 20 na 10 mokanda mibale tokotanga na Matthieu chapitre 4 tobanda na 1 na 7 nakoma tata mwana mpe molimo santo totangi mokanda na biso ya tata nzambe tobandi na mibeko biso bakimbangiste nde tozali awa ndenge na otangi yango bomoi nde natangi ata foti moko eza te mpo nini tosi towume nango 40 ans 40 ans totangaka mibeko doso tozotanga yango bana na bisa mikie soko osali foti abi olobi mabe doki bayebi yango lokola récitation na motu elingi koloba nini doki bayebi yango nyonso 40 ans ya mibeko sikoyo totala bana Israël basalaka mpe combien de temps na bowumbu bazala na 40 ans mpe balingi babima sikoyo botala bacomparaison mosusu ndenge tozokende lingombe ezokendela papa lobi tosi tokoma mosika me tozozanga boyebi nzambe azali na biso papa azalaki likolo asakita aya afana na biso azolia na biso metina mokolo malelo tozali koyeba ete tala classe biso toza atoleka na bas de l'école classe moko te oyo kokende bapesi yo question bapesi yo réponse bomona classe wana ndenge ezali classe oyo ya intelligence te ezali classe oyo ya sagesse fotoza na sagesse po oyeba ndenge nini papa pesi biso réponse po tokota fotoza na bolingo fotoyeba misala po tosimba mibeko po tokota bolingo yango ekangaka nyonso bandeko na ngai bolingo yango moto ekangaka nyonso soki tozangi bolingo tokosala eloko moko te toza na bolingo te tozala na bolingo mpo lingomba oyo ezali lingomba ya bolingo me biso nanu moko nde toza ya komikitisa te me mama mwili azalaki mama ya komikitisa sikoyo elobi yozali fotokopi ya mama mwili siko fotokopi ya mama mwili oyo tozali na bizaleli nini oyo tozali bafotokopi ya mama mwili siko papa aza na posa na biso aza koteya papa azolinga tokoma na place wana tokoma na sagesse spirituelle mpo soki toyebi deja monene ya tata nzambe tokobanga toanda kobanga masumu biso moko ala 12 précepte toyoki ndenge bapekisi biso tomela makaya te tosukolaka bolumbu te soki totali biso bakimbangise makambo na biso nyonso ezali mibeko kolia na biso eza mibeko elateli na biso ezali mibeko kolala na biso ezali mibeko kosukwa na biso ezali mibeko toleki na mokanda na biso oyo ya Matthieu moto akoki kobika kaka na kwanga te moto akobika kaka na liloba nakoki opesa mwa exemple moko ya terre à terre mais tokokende kaka na mozindo ya likama totala nanu banini neti babiloko na biso neti trésor soki lelo oyo oza to na papa na bino oto mobali na yo asalaka lisika moko ya bien to papa na yo to mobali to mama to mwana na yo mpe mayele na klase asilisi boya kufi tala moninga wana ndenge azolela
okoyele na lipa boya kokoka te siko tuna nzala wana ekendeke wapi aza na nzala te libumu nyonso tu ekomi evide do kaka koyoka eloko te mposa kolia ezali te mpo aza cher na ye moko ekei azokoka te azolela ta 3 jours 4 jours une semaine moto aliaka te mama oza mondimi kosala boye te opesa jour wana azokokisa posala bino me na motema na ye posana ezali te ameli kaka mpo akokisa posa oyo nde bandimi balobi na ye baninga bate ye aza mondimi me kati na ye aza kuna te otali likambo wana mpo na nini ezali ndenge moko ndenge nzambe alingaka omoni sikoyo na bomoto otali moto akufi ndeko na yo mama na yo yaya na yo leki osungaka yo akei pasi wana esilisi yo posa ya kolia me le bakopesa liloba nzambe ekovanda kati na yo ezobikisa yo ozozwa pema mpo liloba ya nzambe na ngonga la nde moto eluki yo mpo ekoka kopesa yo bomoto sikoyo otali na patata nzambe place alingaka biso tokoma yango wana soki osali camarade na bible na mabondeli okomona ba muso muninga na yo boya lobino likambo ekbeto libaku obi mama limbisanga sona do yo zwi mikumbo pesi ye yo lobi mama sona sali mabe limbisanga yo pesi mikumba yimo akota ungana gangeleki ya ponini yo so okomi de na profondeur mususu okomi na likambo mususu oso yebi munene ya tata nzambe ozali na komikitsa po nzambe atombola yo soki tokomi na esika wana posa ya kolia esili posa ya liloba ya nzambe komi yo lokwa posa ya mai wana nde otali esika na tata nzambe epai oyo tata nzambe azalaka na posa na biso tolanda papa botala bonzambe mo nzambe azolia na biso azomela na biso toza te biso totema liboso tote ya songi na bamama kimbangisa ezali pasi ezali mawa tote ya lisola molimo mosantu na kati na biso ekitela biso evanda ezwa place motema na biso evanda donc tozala na humiliation na tomikitsa ndenge mama mwilo biso tolobi toza bafotokopie ya mama mwilo kasi tolekisa ndakisa ya mama mwilo na yango wana bamama tosimba likambo ya tata nzambe makasi tosimba bolingo la solo po tobika tosilisi bona koma tata mwana pe molimo santu amen tutema tobondela. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre paix quotidienne. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous offensent. Ne nous guide pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit. Amen. Amen. Moi
Mbote mama. Maman de bonyo ana ba mama mercredi solution. Teso kombo na yo pe o chamboka yo. Kombo na ngai ezali mama Gereviko Cécile na uti na mboka Centrafrique. Na paroisse na église ya Centrafrique tozaka na 4 paroisses aussi. Ndenge na epe église Kimbangiste. Tozana na 4 paroisses. Ngai nasambelaka na paroisse ya Sango Bruxelles. Nazali mama secrétaire ya paroisse ya Sango Bruxelles. Naza mama Selu na mouvement ya Afki kana nazali mama secrétaire. Tomonyo awa oyaki na France. Mwana na ngai ya liboso abalaki awa na France. Nayaka liboso mariage na zongi. Nzambe asungi azwaki lisusu zepi aboti. Yango nayaki bwakela. Na ye awa nasali 3 mois. Na kati na 3 mois lokola mwana zaki na bwakele na ndako nayebaki nzela ya koya te. Me matungisi na ngai ezalaki mpona elembo ya mama mwilu naza kovanda na ndako ezokoka ngai te. Nasali 2 mois nayebisi mwana te zwanga oya kolakisa nga nzela na koyeba. Alobi mama yo okoka te nga nalobi te mama mwilu akotambwisa ngai. Aye alakisi nga mbala moko azongi na mbala sima na ye azana inquiétude azotinda nga ba message mama okomi wapi na okoma wana na tindele message ti nalobi ta nazana ba mama esika moko na filmer na tindeli aseki kozonga na keti na komi na lopango nga lobi komela nga ba numero na ya ba porte na bino nyonso na ba ascenseur ya komote nyonso komela nga ngo na suivre kaka tina komi na yebi sikoyo ndo monaki na bandi koya lisanga na ba mama yango zomona na ye awa na sepeli mingi. Na mboka Centrafrique tosanganaka mokolo ya mercredi biso ba mama nyonso. Ndingo ye awa na mboka France. Omoni ya ndenge na ba mama ya mercredi. Ndenge na ye epai boye eloko esepeli singa mingi po ete ba mama ya paroisse nyonso mine bazosangana esika moko. Me epa na biso kuna ba mama bazosala lisanga paroisse par paroisse. Donc nga na moni awa se mboka Paris et suivre Kamba Yerusalem et suivre direction ya Kinshasa. Ponga pe na koma na Kinshasa na moni ba mama ya Kinshasa nyonso basangana ka mama mu place moko. Mendenga pe na moni awa na sepeli te soki na zongi yefona lakisa ba mama tozwa ezaleli ya ba mama ya France. Eloko ni marqué. Eloko ko marqué nga liboso tango natikaki na mboka na ngai na Centrafrique ezali mboka oyo biso ba mama ya mboka mobimba ezala Équateur ezaba Nord Bangi Sud Bangi RDC ba mboka oyo biso tobetelaka tolo mingi ezali ba mama ya France. Po ba mama ya France vraiment bango nde batombolaka penza bendele ya mama mwilu. Po tango papa azotuna kaka eloko moko biso ba mama ya mboka musuto tika nano kobeta beta mais ba mama ya France déjà babimisi yango epesaka biso esengo mingi ndenge na ye awa na ye komona lisusu na miso na ngai ba mama mateya ezoko lekana mateya etouche ngai mingi na tina ya ba mama oyo baza kozonga sima eloko vraiment epesi ngai esengo pona kamba na zonga na yango wana pote ba mama misusu mabaku ya monoko esali ete mama mwilu ba mama misusu bazongi sima na misala ya lingomba. Donc biso ba mama ndenge na ye na moni ba mama ya France elateli okomona mama lobi 8 ala mama yeyo meme na nzela na komatana te na ye na yebi ba mama mwilu te na komona kaka mama na elateli na ye na yebi tetala mama mwilu yeyo liboso na ngai nazo suivre mama na ba escaleti ya kokoma elateli na bango eza ya mama mwilu eboyambi na bango surtout boyambi na bango ezali munene ba mama kusoki mama moni yo ayambi yo atuka vraiment biso ba mama to tambolaka te soki to tamboli to komona ba mama e bazana France ezali penza te to zwandakisa na bango na tina na bolingo ya boyambi. Awa na mboka France ndenge na moneli yango na sepeli mingi na lisanga ya ba mama lisusu po ete ba jeune mama bazoya po ba remplacement ya biso
na ngonga oyo toza nango tokokende tokolemba bamama ya biso ya liboso bazalaka mpe balemba biso mpe tozozwa yango tokokende mpe tokolemba be baraplace na biso nde bajeune fille me namoni bajeune bamama bazoya bajeune mama wana bazoya na kati na biso wana nasengi na bino ete boyika piko bosimba musala ya mama mwilu nga mama na bino oyo nazoloba likambo oyo na bandi musala na mama mwilu na âge de 12 ans tango naza na kora de dirigeant na bandaka koyemba kitoko eba mama basepeli po bazwa ngai nazala milie na bango nayembelaka bango basoprano na bakora oyo emataka likolo mpo na kote na biso na Centrafrique chorale eyembamaka bamama mwilu bayemba kora chaque dimanche yango wana omoni nga mama na bino na pati na kati ti lelo na bali na boti bana na sengi na bino pe ba jeune fille wana boya mpisanga ya ba mama boyoka mateya mateya eza makasi tala ndenge mama présidente vice alobaki mama conseiller alobaki na tina na ba jeune ba mama oyo bakokota kandako ya libala. Donc soki oye na lisanga ya ba mama bokoyoka nyonso ta balakisi lelo kolamba na sepeli o ezangi biso na Centrafrique yango na balakisa kolamba te lelo na ye na zwi mususu awa kolakisa kolamba po ba jeune ba mama na biso mi bazo ba jeune fille na biso bakota libala kasi kolamba libala ezobeba mingi pona yango bakuba ya na lisanga ya ba mama bayoka mate ya ndenge mama mulu aza kolakisa nzambe akopambola bango nzambe abeni mboka ya France mingi po ete ozomona soki ekomi kaka na eti mariage ezokosalema mama ngoma mosusu mariage eza boye te mais nzambe abeni boka France mariage ekosalema mpenza na nzela yango do na sengi na bino ba jeune mama ete boya lisanga ya ba mama mingi po nzambe apambola bino epi biso pe ba mama totika maloba ya makasi pote ba jeune na biso bazonga sima te omoni mama na yo ayelelo lisanga te lo mama bonye omonani te me ba mama musu langage mama oyaka no lisu te mama ba epesaka mabaku torke tote ya ba mama na biso malembe pote mokumba ya mama mulu eke liboso mama mulu ndimaki nde musala oyo emonani lingomba ya biso ya papa Simon Kimbangu etelemi pona mama mulu po tango ba papa Simon ki Jésus Christ abenge kende zwa mutelemo sala musala na ngai soki mama lo bakati mama papa kosala na ote po papa pe azaki na kobanga papa Simon azaka na kobanga aligite aokima wana azokende kobakisasa bamboka matadi o azokende koteka bakwanga banini akende kosala ba HB akima ne musala ngo me mama mulu alobaki te papa na kopesa maboko c'est pour cela que mama mulu asimbaki musala wana donc biso to simba musala ya mama mulu mpote mapamboli ezali tolanda biloba te makambo ezali awa mingi na sepeli me nzambe akabwalaka na moto te na ye esengo na moni koyamba bayambinga nazokenda nzambe akabwalaka na moto te nzambe akozala na biso moko mosusu akosala tokomonana conseil na koloba na ba mama ya mokili mobimba ete tolanda matambe ya mama mwilu tokozala na benediction matambe ya mama mwilu nzambe alobi na kati na commandement na yete na kopambola libota 3e génération jusqu'à 4e génération na ba oyo bakolingaka ngai. Donc soki ozokosala musala na nzambe na bosolo nzambe akopambola yo ba 4e génération wana ezali yo bana na yo koko na yo na arrière ya bakoko na yo nyonso nzambe akopambola bango soki osimi musala ya tata nzambe biso ba mama tozonga sima te toyika piku na musala ya mama mwilu mercredi ebetisa biso motema totala secret monene oyo mama mwilu abimiseli biso ke mercredi solution bato mususu aza koluka te na kozwa solution wapi nakende nganga nakende wapi nakende koluka me mama mwilu alakisi biso secret bi mercredi solution tango yo ye na mercredi yeba te mikakatano manso diable abongisi mpona yo malade ezalaki na nzoto na yo mikakatano ezalaki na yo singa esi ekatani na ngonga oyo diable aye na mikakatano ndenge na ndenge kobwakela biso bamama malade bamama bakomi na batension bamama bakomi na pasi na makolo ya kotambola bamama bakomi na bahipo malade mosusu ebimi mosusu bacancer iterise
ba cancer ya mambele tala nyonso kaka likolo na biso ba mama mais tango mama mulu abimisi secret ke ezali solution to malade on tango zoko ke na hôpital mais balobi tension oyebite na kokende mercredi oyo na kozwa solution yeba te position ya examen na yo eza négatif mama toyika piko na musala mama mwilu po ete tozwa salut na biso Mama biso oye ayeli biso azozonga oye vraiment oye c'est makasi mama na ngana sepiaka ne makasi vraiment bon mama ya biso auti Centrafrique azozonga apesa ba mama na biso kuna souvenir ba mama veuve ata ba mama kaka na Afrique oyo atuti motema apesa ba mama moko azaka na Paris ma Germain atindeli bino bitamba esengo eyokanie musala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli bana na ngai bolemba te musala oyo nakutiselaki bino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino musala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli bana na ngai bolemba te musala oyo nakutiselaki bino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino musala ya kopesa ngai maboko na mabondeli bana bangai bolemba te musala oyo nakutiselaki bino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino musala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli bana bangai bolemba te musala oyo nakutiselaki bino na lutelele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino Zambe oyo biso toyeba ba mama biso tokokumisaka Zambe oyo biso tokoyendelaka Être kimbangista, quelle grâce. Euti ba mama to lando eleki, vraiment ba mama to la mukato kendaka
kimvuka eza très important makambo ebele kolekaka kuna. Merci bandeko balandi bana papa Simon Kimbangu mo bolandi nyonso eleki confiance kaka na tata Simon Kimbangu nzambe molimo mo centre eloko moko eza te à parier. Donc c'est comme ça. Au revoir et à bientôt.